Bato bakutunanga soki ezali magie, lipamboli na yo kati nanga. Bato bakutuna mituna ebele yaya, lulenge yo kosalelanga ekolekela bango. Bonjour, bonjour chers fanatiques partout vous nous suivez dans le monde. Awa tozali na kati ya siège. Il y a groupe Océan, El Kinshasa. Quand les ezali journée à reprise, il y a ba activité. Tozawa napona koluka koyeba 2020. Et les cas qui ndenge nini projet nini pe bazana ngopona 2021. Donc naie pour la calé bango. Je suis ici actrice. Je fais partie du groupe. Mais nazo calé bango on a ba idée na bango. Et je profite pour dire merci à président, mon président Védus Kwanzambi, les cordons. Bel quand on s'en fout et babi moutou qui est bongo mnene bongo belé boé. Donc voilà maman Lydie Tamboué, je te salue, gros bisous à toi. Voilà toza en assiette tozo zela bango moko jusque là. Voilà tozo zela. Voilà namoni déjà moko na bango azoya babi les doyens des doyens hein. Ambrose oso ko poussana. Bonjour. Bonjour. Voilà, nous avons depuis il y a année, donc na yepe na kuti mutazate na ebité bobandara ernini et puis programme les andengeni. Bon, merci maman. Programme la petite Zali to bandaka 9h30 ti 14h30 to 6. Donc de naza boye ngana yaka liboso parce que naza doyen. Parce que na yebi déjà groupe haut. Et puis lelo ezali retour na biso ya activité na groupe Océan pour tout qui congé. Il y a ma fête, donc bonne année, tu as fêté, tu as comme là, donc le lundi, tu as travail. Ok, donc bonne année na nani? Bon, bonne année na ngana opesa mingi, to bandina na yemoko yeme o babengi sommet de sommet. Président V12 Kwanzambi, place à Londres, président ya yo yangwana, doyen yo 30 ans. Ça ko baksa o yo baksa. Ngayo yo na opesa lisusu merve na ngai pa ya brésilien Mbutu bureau na pesa sous merve bana Londres nyoso ba fan na ngai Ambrose yeyo o pa zwa ngate zomba mon numéro de téléphone 085 150 oui 61 oui 75. Ok, bon, merci beaucoup, merci. Ok, yondo sala msala. Bon, ngande mna sala msala na kangaka bakiti nyoso parce que na doyen ngande mna ebi base ndengeza ya ona bandaka po ba oya balande exemple na. En tout cas, merci pour remis kiti ça. Merci maman. Hein, tozaka awa tozo zela. Voilà. Bonne année, bonne année, bonne année. Bonne année à toi. Bonne année ma chérie. Je m'attendais même pas à ça. Vraiment, donc, qu'est-ce qu'on a une bonne nouvelle. Donc, bonne année, année 2020. Et les kindéni. Année 2020, elle est très kitoko. Donc, toko balangote na 2021. Le loza reprise de l'activité d'Abisso. Donc, encore mon coup, je m'attendais pas que mon la caméra. Donc, et ça va bien. Mais ça, il a comme nous voyez comme bandit. Non, mais ça, il a beaucoup de réunion puis il y a pas de ça les réunions mais Cordo a tellement de surprise. Là, il y a caméra. Ok, c'est quoi vous préparez les bisonini? Bah fan na bino bazolanda na bino de partout. Vous préparez les bangoni pour la 2021. Bon bah projet est belé, bah ça la connecté, bah s'abonner les sous donc to préparer les bon maman bien, bah ouais bon la 2021 bah projet est belé, bah film est belé, bah ça la connecté ko to recevoir bango na ilo côté. Ok, merci beaucoup. Bah bonne année na banani. Babon nani nangala batunyo so ba Hollanda président V12 batunyo so balinganga ba Hollanda ba opesa nga chance ya kosala musala bien. Je vous aime beaucoup. Ok, merci beaucoup. Merci. Vraiment tozaka kaka tozokoba kaka zokoba kozela bacteur. Voilà et ba mobile propre. Olingande mamba kolata wa. Bonne année na yo papa. Bonne année maman. Tu as besoin de caméra tant que message déjà yo lekimba moko hein. Tu as besoin de caméra. Voilà, na yena tuna na yeba. Année 2000. Oh là là. Rappelez-moi pour mon pardon. Ouais. Voilà, donc toza awa toza reprise de l'activité na bino. 2020 et l'équipe. Maman. 2020 et l'équipe, toza ce qu'on a 2021. Ni bo bongi si pona ba fan nyonso balanda bino. Océan ya munene ezalaka na ba surprise.
Heureusement, biso déjà, avant 2021, si déjà tu conseilles déjà film. Parce que film est aux les classiques, sur Sili, nous sommes déjà. Ok. Donc, bon, bonne année na yo na banani. Bonne année na ngai vraiment, na pesi en mingi na bateau ba soutenir ngai pendant ba festivité ba fête. Na Emerx Bakonga, Emerx Bakonga na Paris. Chimène Mayala, Chimène Matondo maman sociale na Paris. Akim Beloko na Londres. Batika Kingaite, Bali Pongi. À Balayama, papa na vainqueur. Donc, bazamo belé na kini awa bana nyonso ya Kasavubu batika ngate parce que soit Gipena, soit Guy eza biloko Kasavubu. Donc bana Kasavubu batika ngate. Maman na ngai madame Elisabeth Liziev ya okis na grande na conseil d'état. Donc papa na ngai JP Boubouya, grand frère na ngai Mohamed Kaba. Donc petit frère nanga Lino, Nani, Jenny Nani. Mais bon ça ni maman Sissi na Londres. Ah oui, maman Sissi Mapendo, na président nanga V12 kwa Nzambi donc leader place bazana. Wow, vini. Eh, vini. Mais na monyo et moi retard. Bonjour. Bafan bazolanda, bafan na yo na Londres, na Kinshasa partout dans le monde bazolanda yo. Okolobani ni pona pièce oezo banda siko et puis reprise à l'activité. Pour moi na olobana bonne année na batunyo so balandanga vraiment bonne année na bino vraiment par tout le monde entier. Bonne année na ba fanatique nyonso ya groupe Océan et bonne année aussi à mon papa Pichu Kwanzambi V12 pourquoi pas à maman Sissi Mapendo. Bonne année na bino nyonso na bana vraiment je vous l'offre quoi. En tout cas merci beaucoup, merci tozolanda bino wana, tozolanda bino merci beaucoup. Qui talk. OK. Voilà, tozaka awa na kati ya siège ya Océan V12 donc babi bolanda biso mingi na Océan V12 TV. Voilà quoi. Na profiter parce que ceux qui na bossé ni muto na problème. Patrick Safou. Na biso maman. On est biso artiste to leka na bateau basunga biso Patrick Safou maître. Merci vraiment. Pour na bonne problème. Merci beaucoup, merci à Christopher Nginamaou depuis Londres, je te salue. La kaka. Eh babi kilo mboka. Moi c'est Ambiji, moi c'est Atonda. Bonne année. Voilà, Boni. Bien. En tout cas, la moni oye des reprises il y a Msana Bino, Okolobani et puis Obongisi Nini pour la 2021. Bon, les reprises Msana Biso, c'est que banda activité na Biso lelo. Ça. Bon. Mais bien que to lemba surtout ça la suya mingi lisusu. Ko le kandele kena 2020, na 2021 to ça suya makasi ko leka. To ba lemba te, banda ka ba programme ya groupe Océan Elkin. Siko ba fan o bazolanda yo, ba ndeko na nyonso bazolanda na minute ba bona nini nyonso ba. Bon ba bazolanda babu, bon na pesi ba ka mbote. Ba fan na nyonso, na ba ebinga na ba ebinga te na pesi ba mbote. Donc na pesi mbote na famille na ngai, na pesi mbote na cordon. La président V12 ici Kazali. Vraiment président, merci beaucoup, merci. Tozoko bakaka, tozoko ba kozela toujours. Oh maman de maman. Eh babi biso awa soki mutaza koko. Aza koko so aza maman âgée, biso tia ba soki apembe te hein. Eh biso awa ezala bongo. Bonjour maman. Bonjour maman. Maman, en tout cas, na CP comme na yo, na moni lelo za reprise ya ba activité na bino. Bo bombeli batu nini pour na 2021 ba bazolanda bino. To bombeli bato. Donc liboke oya somo. Tato fungola pete. Ah bon? Bango moko ba ebindengo Océan bwaka. Océan za bomba atomique. Oh. Donc so to bwaki eleki. So ki to beleli te ba yo yebika bato ya. Vraiment, tu maman, ma mère vient na banani. Ma mère vient na ngai liboso et pas ya mwana na ngai président na biso papa Kwanzambi V12 na mama Sissi na bakoko na ngai na pespe libota na ngai famille mo bonsengo malukele bana na ngai nyonso mbote na pesi bana lukunga komishasa barumbu chango nyonso tu na pesi ba mbote. Merci beaucoup. Na sepeli makasi oh Bama ba lukaka liboke ba ye ba mona ki angote awa komo nango bibala bala maya munene Océan te maya munene mama na ngai mbisele ki bala na kati ya fleur balo bangoti. Vraiment merci beaucoup. Na ta uti ko bal sabana ngambale sel blanche na mwana nga frère kanto donc eleki kitoko to ane sengo mingi. En tout cas tozana bino
Voilà, donc nous sommes là avec Papa Moïse dans les PP nationales, les PP des PP. Bonjour Papa Moïse. Bonjour. Vraiment, c'est la discipline. Bonjour. Quand on parle de la discipline, on voit directement Papa Moïse. Donc, la discipline, ma casse, Papa Moïse, ça va jeter. Papa Moïse, en tout cas, tu sais comment on a eu. Tu 2020, tu moni makambo bosali. Ce qu'on a 2021, Bobombe li ba fan na bino. Bon, 2020, baby ndeni basilisiango. Avec la bonté. 2021, surprise va expliquer à Kangote. Et puis va dévoiler à Kangote. C'est la surprise. Et vous avez peut-être plus que 2020. Ok. Cette fois-ci. D'accord, tu as une surprise. Papa Moïse, bonne année na yo pesi na banani. Bonne année na pesi na Groupe Océan. Ok, merci. Entier. Merci. Entre autres, notre président et sa famille. Ouais. Belcanto, le nouveau marié. Ouais. Ce qui est bien, vraiment, la PSI, dans tous les mariés, il y a 2020, il y a Groupe Océan. Parce que Groupe Océan, ça lui au moins exploit. Hein? Oui, oui. Il y a 7 mariages. 7 mariages, s'il vous plaît. Avant ça, il y a des mariés, mais pour 2020, ils allaient qui exceptionnel. On a PSI, dans tous les mariés, il y a Groupe Océan. On a PSI, amis et connaissances, na ba fan news oyo balingaka ngai na pesi bango mbotami et na pesi bango bonne année 2021. Merci beaucoup, bonne année na bino nyonso ndi Papa Moïse lui pas Moïse tozolanda yo tozokoma kuna le temps tozela to ebite a onde bakonzi bakotaka tozela lisusu je sais pas toza kaka voilà maman li maman namoni kaka ndenge otelemi etelemeli balobi modéliste munene pendant aza awa donc biso awa aussi na nyonso ba modéliste bazali donc ba talent nyonso za awa bonne année na yo bonne année à tout le monde. Merci beaucoup to moni oye pour la reprise ya ba activité na bino siko okoki koloba nini pona ba o nyonso bazolanda de partout obombeli bango nini ba mono na façade nini na 2021. Bon, premièrement, on a souhaité bien surtout Bolandara biso maya munene, océan maya munene, na souhaité bien bonne année. Pour na mobu oya sika ya 2021, to bombeli bino makambo kitoko penza oboye bien zalara déjà na océan pour eza ya kubandela sikote ezala déjà. Donc bon mona aka na façade nga wana bomonela nga ya sulu ya pité. Zwanga yeyo so mona kaye kuna sulu ya pité yeyo donc so zona solo ya pité ko telema awate ba mariage ndena ba mariage sulu ya pité awate pardon contaminer bisote tout bouilli. Merci beaucoup ko pesa ba bonne année na banani ba fan no ba olanda yo ba bonne année na ngai na ba fan nyonso tu ya océan ba bonne année na ngai na famille Lufutu famille na ngai Balek Nangai Kiban Lufutu, Staffer Mounene, Crispin Lufutu, Peintre Mounene, Achille, Sébastien, Maman Mapasa, Maria. Et puis, na pesi bonne année nanga, na pasteur nanga, évêque Jean-Baptiste Katako, pasteur Jourdain Mouilambwe, Maman Mounene à États-Unis d'Amérique, Maman Françoise Nema et non Katako. Merci beaucoup. J'en profite pour saluer mon pasteur, pasteur Elichi Swaka. Elichi Swaka, pasteur, je te salue. Voilà, tozawana, tozo continuer kaka. Waouh, mundé la biso ya groupe, balobi la métisse originale donc mundé la groupe na biso yeyo. Bonne année. Merci. Bonne année à toi. Merci. Sinon ça va? Oui, Dieu fait grâce. Namoni lelo za reto activité, namoni acteur bazoleka. Nabina romo na été heureusement au côté. Boni bozana to moni 2020 et qui en bonté, sikoyo tozota la 2021. Nini o bozo bongisa pona baye batala bino, acteur so ba fanatique na nyonso o batala kabino bombongisa bango nini. Ba fanatique na biso nyonso. La fanatique a Nyota la belle, elle a une la plus célèbre et quand ndenge zalara. Vous posez la question, Nyota toi ba groupe dans tenda kunanga a. Hein, ndakunanga a au moment je suis venu à la répétition.
je répète aussi. Attends, mon nom mais je répète. Tout bon, mais ma minene y a des gars. Il y a des gars, mais on le baise. Tu misala kareganga. Misala eganga. Misala kareganga, babo nani na banani. Babo nani nangai na d'Agentique, le grand manager. Les plafonds de Kitambo. À toi mon grand frère maestro Kani. Hein? À ça la petit na Mike. Donc ingénieur Lonkoy Boniek. Nakatia Simco. Hein? Bisous Makasi. À mon vieux Jean Moulodi. Donc, code yate vient en code yate libanga na okata. Ayoki code des yate vie bazozela. Donc merci beaucoup nazoya. Ba na Paris, ba na Bruxelles, ba au sala nyota la belle Zala. Donc coup de chapeau alors. Merci beaucoup. Maman Lydie, tozana yo lelo. Maman Lydie, babo ane na bino. Merci pareillement. En tout cas, maman Feza. Oui, bomoni donc la surprise basali bino na coupe océan. Bonne année. Voilà donc maman Lydie da Feza pona ba oyo ba yebi bino, baza na Londres, baza na besoin ba yeba. 2020 ba moni bosali makambo ya minene. Rien à dire. Bobombel bangoni pour 2021. En tout cas 2021 oyo et 2000 à Makambu. Donc 2000 à Makambu spectacle et profession man dit bon ben comme ça to koketi. Et ça et si kanyoso donc biso to ça. Et puis toi là bagage nyonso prêt à tout. Vraiment merci beaucoup. Bonne année na yo. Ah, merci beaucoup. Bonne année, on paie ça à mon président Pichou Kwanzambi V12. Hein? Na famille Mobimba, bonne année, Nabino. Bonne année, Nanga Lisusu, Babena Mingi, papa social. Hein? Papa social. Jimindi la Toto. Hein? Le baron de Paris. En tout cas, Yayo, hein, mon ami. Bah, salutations, bonne année, Talakaka. Bonne année, Nanga. Les nouveaux mariés, notre cordon, belle comme ton safou. En tout cas, bonne année Nayo et na moisi, na libota Mobimba. En tout cas, bonne année na famille Mobimba, famille Nanga, famille Tumba, Bananangai. En tout cas, bonne année. Merci beaucoup. Tout ça, c'est maman Lydia. Maman Lydie, babiosa comité. Donc, on est tous au programme, mais on se met camion ça. Deux fois, ça dit ça. 2020 et l'équipe. 2021 Toto Zelani bafan bazelani tala na boza très secret ça secret bimi sakale non bon vivre ba surprise agréable oh non l'autre tala bon c'est au moins barol to jouer te Malidi a joué maman a joué Coco a joué jeune dame et 2021 bon gamin ça peut nous jouer qui zengi à suivre. Merci beaucoup bonne année nayo. Bonne année na famille Tambwe, Dan na Italie, Betty na Londres, famille Mouteba, plus précisément na Godé, na Monique, na Pessi Lucien Mbungu. Bonne année Belé, bébé Tambwe Jean d'Arc, à toute ma famille Tambwe, bonne année. Merci beaucoup Tozo Landayo Kuna. Merci beaucoup Tozo Koba Kaka, Bakter Basibaye, Bamsuba Koya, Torozela Kaka, Tokozela, voilà. Voilà, babi bobo mbonda. Bomo na biso to kitara na se mulayo na kitela ngo pe na se, to bina kabale makasa kota groupe océan donc mutabini sa biso yeyo. Babi bobo mbonda. Bobo mbonda, bonne année. Merci maman nanga, merci la sepele belé et belé pena et belé fond. Alors ba fan balingi ba yeba ba spectacle les oya ebelé. Est-ce que ekobina mandenge to sala ki na 2020 to na 2021 boko bakse sous mon. Bon. Merci la chef Nanga. Mais le cacanto de Zaona, en 2021, tout ça, le monsieur Mineni, il y a eu peu pas ici. Il y a eu déjà.
Ok, ndenge ayi bope tozo bina lisu makasi lelo biso ezala bongo. Donc babo nani na banani? Bon, babo nani nanga na pesi na bana, na mama nanga, famille nanga, na V12 paza na poto, ndenge zakana ba opi bazao, en tout cas malamu. En tout cas, merci beaucoup de nous rejoindre au Kuna. Donc, Awele Karaboye, Mbondande Mbonda Kobina, Nde Kobina. Donc, maman Rachel Chiswaka, maman pasteur Awele Karaboye. En tout cas. Maman Nzembo Moko. Ok. On a Yagoupe Sassou-Mweleng. Ok. Ebale Mbongengo, Oluka Kauna Bwana Engo, Ebale Mbongengo, Oluka Kauna Bwana. Ebale bonge velusu na poto oluka kana bwana yengo ebale bonge zali okokwea ebale bonge oluka kana bwana yengo ebale bonge zali okokwea ya munene tobina kamakati dans groupe oyo nayebi quoi nakati pena ya kati makamba balé so oza na besoin ozoluka bato babinela mpona balé groupe Océan ezali mingi bokende na groupe Océan V12 TV bokende na groupe Océan V12 TV bokomona nyonso donc bapièce nyonso eza kuna na kati voilà donc tozo continuer osiko na ngai atelemaka kaka moto asuka. Alléluia. Nayebi asali mosikoli na ngai na likambo na ngai atelema moto asuka banguna na ngai baya ebele kasi mpona Jésus bakopota banzela sango batia mitambo na banzela na ngai kasi mpona Jésus bakozinda bango moko. Mpona Yesu yo nakoma intouchable soki osimbi ngai osimbi liso na Nzambe akotelaka nga na bitumba na nga nakanga maboko nazelaka kaka elonga motutu moi nga nabanga te mokili na ntango asala nga elembo. Merci tout le monde na Congo na Yesu Masia. Merci Seigneur Jésus pour your
bato bakotunanga soki ezali magie lipamboli na yo kati nanga bato bakotuna mituna ebele yaya lolenge yo kosalelanga ekolekela bango bongo reponse nanga nazongiseli bango reponse oseya maya munene babisaka ya antuka vraiment donc ngunza nde yeyo donc toza sepela donc tosangani makambo donc tozawa makambo oyo oseya maya munene obana V12 te na coach belekando safu chicago koyame pembeni donc babi trio wana eza terrible tozali osisela bino makambo eske tozala mwanga ndezalaka donc atuka vraiment donc ndenge tosangani awa donc toza biso nyonso ekipe complet donc soki babaluki awa basusu bozamona te donc na kwe kuna baza bongisa mwa mutsambu vraiment donc tokolia awa nayebisi bino donc bozala na kimia makambo abi eza bokosepela biso toza mpona bino okanga na biso monene alandala salo tina nkundai oya oyo nakolanda yo kino suka kanga na biso lobiko oyo abikisa babeli ebele kombo na yesu yesu na ngai likama na yo elekela bato yango tolobi ozanza yo osekisa bakufi okabola mai osala makambo ya lolenge na lolenge oza nzambe bato nyonso balobi aleluya yaya bato nyonso balobi yesu omoni biloko yango papa mokili mobimba etatoli ete aleluya yesu everybody testify, hallelujah. Everybody testify. Kuna liboso mabele kangi, ya mibale komi komira, ya misato sanzi.
koma mpona baobayebi ete elekelaka kaka bato. Yes, bato bakotunanga soki ezali magie.